Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote, mbote. Hey! Ferrouge, ouais. T'as moto tout, hein? Bonjour, bonjour. Mbote, n'a bien sûr, c'est tout, maman, il y a un nid, tout, n'a pas si bien mbote. Eh, bon, ma vie, puis mon coïncide, est-ce que vous allez bien? J'espère que vous allez bien. De mon côté, tout va bien par la grâce de Dieu. Nous avons maman, oiseau, batte là. Et l'autre, vous avez déjà le 5 janvier 2022. Merci, topé. Ça m'a tondé. Na kolona pe man matonde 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 peso ka matonde na nani na kolona pe ma parce que kolona pe ma bateli biso ekip so ma pe si biso pe ma bon moito comme le lolé 5 janvier 2022 meilleur vœu bonne année na baye banga nyoso meilleur vœu bonne année na mama Liza ngala to kutani ngana na wenza gambela en tout cas na aussi pour la bino makasi malgré masque kaka eh mama nito. De gros bisous à toi maman Lisa, merci beaucoup de tout à nous. Tout à l'heure, nous avons gambé la donne à Zabo Mouning à la voiture Nauti Château Rouge pour ça la course. Mais le jeudi parce que le jeudi bat bazaka mingité pour na non, mais la mingité parce que vendredi samedi trop d'embouteillage. N'a pas sa course pour l'obinazan à la zana prestation moko livraison à domicile. N'a pas ça qui bino ce qu'on en a besoin à la salle la yo livraison à domicile à la mbé la yo en a fait quoi hésiter même à la maison. N'a pas ça la vraiment biffé batoua collier bako se retrouver comme si c'était dans une salle, en tout cas, bon, hésitez. Bah, gros bisous, n'ayez pas un bombo. Eh, bombo, merci, hein, pour ma kembo, non, qui n'a rien, on est singonien, merci beaucoup parce que, tokutani, habitine, maman, tu n'as pas la kayoka, n'a mon accord, merci pour la conseil. Maman, tu n'as pas panya, n'a pas panya, ma kemba. Maman, tu n'as pas ma kemba. En tout cas, merci, Zambazon, c'est la yopa, yobi, missi, mbongo, yosomini, ma kemba, Zambasanini. Azon, c'est la onde, kanabako, basa, dilanga, kuba, dilanga, kuba, milanga, mazawa, kios. Ya maintenant ngaba ta papa de dia wakanaske na kosi kubasadi langa kubadila nga kubamelela nga maza makiozi vasi maza makiozi yango ya na bimaza makiozi na kipoposa ya maza maza ngwe ngwe kubasadi langa kubadila kubamelela nga maza makiozi eloba na kufiolo mide. Tout travail mérite salaire. Oh, Ali de, des gros bisous à ta maman Alia. Alia Olomide, je te fais des gros bisous à la maman de Didi Stone. Malolo Loriane, comment tu as besoin de Yangwana? Bah, bisous à Benin, surtout à Bolinga, ta maman Eliane. Ni tout des gros bisous à ta Didi Stone, des longues jambes, notre mannequin, notre fierté. La fierté d'Afrique, notre fierté Didi Stone Nike. Je te fais des gros gros bisous. La photocopie de son papa. T'as la taille élégance, le roi papa n'a eu mon coup. Ngane la zabo esoka na bimina kuta na kana ba problem na ebisa kabino na kuta na kana makambo et surtout ce qui na Château Rouge na Château Rouge na koti wenza gambela na kuteni na batuka kuna mama nitwe oyebie ba problem na bimina wenza gambela na ina na epa mama Jeanette na kuteni so batele misingai po mama Jeanette za wenza sisa bande kuno so tuba uta na nini na comment s'appelle côté représenté bon là bas tout ce tout bas où t'as nangi du coup na bah ébi quartier 6 maman Jeanette yazana Wenza 6 kaka wapi à Kana Château Rouge na Didoville Wenza 6 numéro na Bosani voilà quand on commence à congoler pas être ensemble à bloquer Rulia ce rosa na quartier nanga kuna na Argenteuil ouais nous qui est pas Macaro na Argenteuil demi Château Rouge c'est ça kuna niyo c'est pas Macaro et ça les merci beaucoup na bino niyo surtout bah oh bouquet pas Macaro Bosali bah chabo lobi pe na maman Caro que Macaro na mon équipe maman il y a ni tout à l'obéla qui Wenza la pso Château Rouge Argenteuil et on a en tout cas bon comme ta babizu na pe si bino vraiment babi pour na bino merci pour la gentillesse parce que bon la nanga na toujours merci de bon pour attendre la bino pour la cotana topé na koyoka ou à bino maman il y a ni votre deuxième maman maman il y a ni la reine mère vous me salan dengwana na c'est jubilé alors pourquoi la reine mère parce qu'on a c'est jubilé donc on a commis la reine mère voilà les comment on a coûté n'a ou awa na Château Rouge paye na outil de commencer à mon gars et c'est maman n'a l'inga n'a benga yo mais n'a hésité à prendre la bino à tenter mais le quoi le tout ni boué na salani n'a expliqué yo makambo oyo n'a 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 bengé la yo et le moi c'est qui singa alex singa libo comme maman au moni n'a vini à vina première dame n'a c'est qui n'a c'est qui n'a c'est qui n'a vini à ta polémique à l'invité maman gars c'est pour la rotelle parce que yoze bisote ma première dame toki me la wa pika pa na yo te maman n'a sa dépente n'a première dame c'est ma première dame toki ma kaka na Hélène ni tout TV n'a vini oh Hélène TV, ça pour la batte, n'y en surtout. Habitez, maman.
kunabisa ba première dame dit se retrouva kanga bia d'accord le ko se retrouva kuna eza mabete eza kaka malamu loko eza loko ya metena nga bata papa edo dia kana za première dame mame jeni monga e poumon de moi poumon première dame eh ba première dame ba wana ba première dame ze pili hein ah dinamo da première dame dinamo da e na yebisio awa na Château Rouge ba telemisingo mona 6 personnes ba lobi ah ye mutotonga kama baya ye mutotongi penze bilamba wana ilamba na liboko moko na latek na anniversaire nga lobi ye mutotongi babi ah moi mo songa bia bi mani tunga na libumu boye nga bi libumu no wana ndaza nango akosala ngo shoshi na ndenge lamba ko koti so libumu ondi makutu te koza libumu don ndenge oza wana dinamo da préparer ba saison na ba machine ba kemikolo ba ko bengo na nenga osakala te ba te pele na kuta na Château Rouge ba luli bilamba ya anniversaire na nenge ya osakala te ba zo ye penza nga bi ye mutatongi alors yo na moni fo na ya o tonga nga penza sur place ba mo nenga zo tonga po musu ba koti doute ba musu ba ko ba bi ye penza ya tonga lokoka mabaya nga ya bi tonga ka mabaya ta tonga ka biloko nyoso ba musu ba koti doute dina moda na lobaki na bango pe na kolo bango bo koyoka nena kolo ba yango na lobi ba ndeko na ba tsani ni ba yo ki voilà ndeko na biso na lobi na nga boye e ba premier dans ba ze bele e beza que le cœur on se moi détail Irène Massendo qui paye à première dame basé bele ba première dame ah et ben terminer le solo de commencer parce que maman il y a ni tout maman qui n'a pas bien sanga na poto maman qui a bien sanga na poto et pas na biso maman a biso bota biso tozaka ka mi balenga na leki na nga ya mwasi maman qui a bien sanga na poto en tout cas na pesa ke merci ti lelo ndenge a bien sanga na poto tant on est na poto na bandu vanda et pas ya maman leki na vandi na vandi na vandi ndenge za ka mwa ke ne mwa ba classe ndenge za la kaka na ki mwambule se pousa na ki et tout eh maman leki tu bandiko vanda na kati ya ndako boyebika bato bazaka babota na poto mwana poto kotinda te mwana poto kosala boye tongo tina tika mwana vanda boye donc nga na komaki yaya ya bana pe mwana musala ya bana na ndenge nini na tongo nga na kolamuka na bongisi bana boyebi bana poto mingi basikola na tongo te basikola bango na butu so basikoli bango na butu na tongo bapangusa bango mpona tika bango na classe na sikola bango na butu na tongo na pangusi na kitika bango na classe misala nyoso tu ya ndako ngai avana lala ifo na bongisa ndako kuizini basani makambu tu na sali so na sisi kosala ngo na butu tango nalumuka na tongo na simiza na ke classe tango na kozonga classe tango na koya na kolamba donc nga na koma mama ndako sikoyo mama leki na nga nakutaka ye azaka na mobali bakabwana mama leki na nga azaka na bana misatu bana ne misatu bota ki bapapa pe misatu azaki na mobali te mama leki azaki ye moko toza ko vanda ndeka na amwa mwa sina ndeka kotambola nzamba salinga ngulu nzamba ye kopesa nga mobali tango nzamba pesa nga mobali mama leki alobi yo te omonte eza traite po bala kobala te lisolo oyo nakutana nango api na Château Rouge eza traite po bala kobala nango sikoyo te ezela no nanu yabi ah mama leki sina koli na nga tovandi ta mulai tovandi 15 ans avandi 15 ans na mama leki tovandi 15 ans na sina koli deja mama leki nga naza nanga prete osanini kobala mama leki yabi nga moko tunga yoyo kutu mibali yango bango oyo ozomona bana misato batata misato esimba te yo ndoke na libala okofa na ndenge wana te ozela na mama leki nazela nini nga namona sina kubi na nga na koki na nga na libala mwa mwasi abi asoloni na banoko ki nga naza posa na bala mama leki elinga na bala te banoko babi tika mwana bala tika ya inko bala bala na ye mama leki na ndako na nga ya libala na komi na ndako libala ekomi soki mwa likambo ezali ifoka na zongela ye mama leki mama leki tala boye boye ay na yebisa ki onini yo kasi libala eza nini libala oyo osangana na libala nga moso okomona bota bana misato na batata misato mpona mabala eza malonga te yo kanisi mabala eza nini bokufelaka libala yango nini nayebisaki yo vanda likovanda te kaka libala etali yo wana so mobali asiliki otiki yo koso asiliki asilika na ye do baconseil nyonso apesaki kaka baconseil moko eza kotonga te eza kotonga vraiment ye na kati ya libala te aomona yo kitoko te eloko mpe sali mabe eza nini ndenge avandaki na mama leki akipe mwasa libala te moye azo mpe babonne maniere azomwa batechnike ndeni akooza mpe na mobali eza te ce qui fait ki azaki mpe perturbe sikoyo mama leki ye makambo nyonso akoka koyebisa mama leki akoma na zuwa akoma kosala nini koyina ye mama leki akoma na zuwa na ye mama leki akoma koyina ye mama leki akomi komonte ye na baninga akomaka ye bino boyebi te ye banda bala akoma koseka bino ti amoki bino boya poto avant ti lelo bobala te ye moto ye poto apres bino ye wana asa nini abale mama leki oyo akomi komonte ye mwana na ye nyesi na ye meme na kati ya famille
na bandeko ne mususu parce que kote ni ke famille yango bandeko mingi ba balite ba boti boti bo bika système a poto oboti otikali bongo boti otikali bongo do ba kote mingi na système ya nenge wana akomi même kotonga ye pa bandeko yebite yene nga zawana asika binot lokola ya bali lokola bino bali akoma ko monter monter na kati ya libota na kati ya famille a monter monter et comme ce ba kote te matanga ba tu ba chible mi panzi ba okipe susu yete ba osuli sayete. Et comme moi, bongo bongo. Ye peninga ekipoto, ndenga balaki, asala ki pe fort, a bengs pe petite sœur naye. Petite sœur naye, a ye pe poto. Petite sœur nda komiko remake, mama leki oyo, abandiko tonga mwana oyo, epa ya petite sœur. Petite sœur ndenga maela komiko mona bite, mama leki nene koko tonga kayana nga boy. Petite sœur mona ono malte. Koma mama leki koko tonga kayaya boy. Abandiko ebisa ya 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 ya, nga na puta ono mama leki. Na kuto posa deja mwase libala. Metala mama leki, nenga lobaka nanga tala boy. Yaya, tala mama leki okuna pa lobi nanga boy epona yo. Yaya ta oh. Siko yo mwono afanda ke pa mama leki akole pa mama leki, aso komprende susu mama leki te oh. Do mama leki tina afanda na ye boy. Mama leki atonga anga boy. Mama leki asa, mama leki amonte pa batu, nyo soto. Siko ya munene ya kabia mbeza nene. Mwano yo, ava akota ndoka libala bala, nde kabana basi toza laka. Azakala na mutu mususa bandaka kolinga ye. Mutu oya bandaka kolinga ye,